Mes frères et sœurs en Christ, bonjour. N'avez bien que tous en a caillou. N'avez bien que tous en a rendez-vous. N'avez bien que batum souvent na basi bazonga ki ba classe. N'avez bien que mutram tazana makambo azo sala. Pe batum susu bakutami na ndako. Kalo kwa ngande na utokutana na ndako. Pourtant mususu ngape na zala kite kokota na ngai to éviter. Vraiment to prêter oreille na biso. Poto yoka o deta linga loba na poko alelo eza malamu mingi. Na midi ya lelo, na après-midi ya lelo pardon. Soki tokoti etake na bolingo nyonso na senga biso bandeko na nga nyonso o tolobelaka na Facebook oyo toyoka ko assister moninga tanga zoloba ekozala malamu mingi tango okoti o partager, okoti o aimer, okoti o checker. Donc na senga ka signe à cœur o ezake bino pe bozo laksanga ke bozana amour envers ngai. Cœur wana ezo laksake toza d'accord, biso nyo bino toza même accord. Cœur wana ezo laksake naza ko agresser bino te. Cœur wana ezo laksake deta zo loba makambo oyo ko sepelisi bino me taper place aza kuna kolo Facebook. Azala na kosepela. Eric, bonjour. Nazo senga na lobby, mutu akokota na live. Ezaka nango fele bafutsaka mbongo te opsi to bengi gratis. Zala na bon cœur, ya kotia cœur. To le biti ke to longola ba cœur na biso po pesa ko deta non. Ezaka juste ya kofina musapi o cœur. Ezape côté moko ya kosaluwe ndeko na bino. La salutation moto pe sapengai. Ezake po emona na keno naza vraiment agressive te. Mais si tozotala na kaka bokoti bozotala nga bozoyoka sans ko partager wana pe tozosungana te Eric. Ezaka nga moko fate étoile d'état na bimi na suki ya singa. Nga wana. Donc soki to partager ekozala malamu mingi to solola mukie na émission na biso ya après-midi à lelo. Merci. Ngape nazo partager. Je vous aime beaucoup. Nabi ke bozan na ligne. Bamsou baza hors ligne. Oso benga hors line. Bozo la nanga ndenge na oloba. Na yaka pona ko finga te. Nazana pona ko agresser mutu te. Nazana pona ko loba mabe pona mutu te. Nazana ka pona to pesa na ba conseil. Alors to partager nga na bino nga na bandi ko partager. Après ce mandé to yo ko kota na makambo oyo to yo ko loba na après-midi à lelo. Te partager, quand tu te partager, tu tiens ma cœur. Et kozala malamu mingi. Ezaka bozo sunga moko na bino Shilo Jehova balobi mwana ya mokonzi. Tango koti o partager Shilo et kozala malamu. Na bimi na suki ya singa de naturel. Ezaka nga moko fat o bino boyebi étoile d'état moi si ya moto moko. Donc te partager et kozala malamu. Merci ming na mino ba bisou ebele to partager to tier ba cœur ezalaka bien o bobengeli ngai Luigi d'orange bo salela ngai signe po ye nazo tinda zo langa batu abengela nga batu voilà nazo partager bo pesa nga tambukie nga pe na partager po ezala malamu mingi. Merci bandeko na nga ninga bino pe bolinga nga to continuer kana olinga na bongo nde eza malamu amour ya solo ndem tezala malamu mingi. Te partager. Balobi nanga pona nini osalaka émission na comment on dit kopelo quoi. Non, na sala émission na nukuna te na page parce que page silinga ina noté. Page ezana no mwana kokoso mukie. Page ezana na mwa ba problème mukie bazo bumisela ngango. Ceux qui na sala na page bokoyeba mais page ezaka yango wana na changer page na ngai te. To partager, to aimer, to benga batu ekozala malamu. Nga pe nazo benga kaka. Shilo ekozala malamu mingi to benga batu ekozala malamu. Boze bele nazo bate na benga na na otika nani. Bien kese na moni déjà Nicoletta Ben Anthony. To partager. Nous avons un monde de peine à partager. Ezaka ateke bolo bakabo deta yo vanda ga yo tinda ka biso to partager deta yo sala na air option na kayo
Et c'est le retour. C'est écoute tu la pause. Au tien kakati. Métis n'a besoin de ligne azali kabindez la biso ba vrai chéri. Dieu le me koza mala o minso soutenir de kono na ba cœur et koza na mala mini. Tozo sola makamoko Dieu le mbako ningala te po na zana bato na otinda bango ba bengela nga basali na nzambe. Dans na zana bato na otinda bango ba bengela nga 5 ministères ba bengela nga bango ba bima po to sola 5 ministères na baza pasteur, évangéliste, docteur. Wala musukuna musuza nani kuna. Apôtre. Wala mususukuna nani kuna mna. Mususola bo 6. Donc 5 wana na sana besoin na bango. Bonjour Dieu le métis na biso. Ngala bibi na suka singa. Ah, ngai makambo yo ezana dimne foli. Tozo ba makambo ezana nzela. Tozo finga te, to ko critiquer mutu te. Tozo ko longola mutu ko dépouiller mutu mo bilamba te, to lo ba mabe, baza ba parents na biso, basali na nzambe monaka. Baza ba parents na biso respect makasi. Na basali na nzambe wana. Oyo ya malamu o babanga nzambe. O babanga nzambe te ba makangu na biso wana sali. Donc voilà, yango siko na lobi tozo partager, tozo benga benga. Et que ça la cam malamu po mutu muso koloba ngana yeba kite, osala kingana yebite, voilà. Les Arabiens. Tozo partager et puis ceux qui la sisi baninga muso bazana bakayo, botu na yo kenda kayo te. Muso na ke kayo na beta fanfare. Kenda na ngayo, meke itendi. O mboka na ngapuna fanda. Kenda na ngayo. Tozo benga. Luigi d'Orange. Oza wapi po mto za na facilité ozwela nga bango. Donc bina nga fatu bandaka peti. Zo banda te kaka koloba loba. Bolendinga. Bole baate na nde na bino. O musala tala kote. To na ko seka batala ko nzoka nde baza nécessaire. Bozi. Là. Nous partager dans le groupe. Il faut qu'on appelle partager. Nous partager dans le groupe. Dans le groupe, ils allaient bien. Pour autant, nous partager dans le groupe. Balamoko et bandemona. Nous avons fait partager. Nous avons partagé. Nicoletta Ben Anthony. Chilo Eric Kabasele. Nazana bino Dieu lui mbabalabi métis na biso. Wana ta boboya za métis na biso ya partout. Ba mbote belé na bandeko nyonso tu o baza libanda ya live. Bandeko musu ba ononga ngaka ba otala ngaka na musika babi o mefio le la bimi na suka singe ya makamu ngolo kabiso. Mabaye na ina loka binote za tozo solola. Boza bandeko na ngaso makambo na oloba na sana mona nzela te bo komela nga na ninga bino po bozo sanga mutu na se Chilo te makambo eza bien te prophète mon ninga ninga ko po makambo nzambe belle biche de Jésus naza na posa na yo po yo vraiment yebi ba verset makasi yango nde na tinga makayo po yo na makambo nzambe na se retrouva belle biche de Jésus ndenge nini makambo ekomi to ndeni to ekomi na te sala mwana mama no sini si je na biso ya pourquoi lelo tozo solola diemadi boto nanga pourquoi le diemadi siko na yango moto solola ndenge wana ezate bolukela nga base na nzambe vraiment na osenga bolimbisi na base na nzambe oyo babangaka nzambe oyo bandima kokufa pe kosekwa na nkolo ba oyo bateyaka biso maloba nzambe sans intérêt ba oyo bandima mabe na biso bandima basalite ya bampate andima kobomba mabe ya bampate kende kuna pasteur chokolo akende ko chokola kakusu ba mwasi na etoni do ba pasteur o babela oyo batumbama bazika do o mona ke o baso teyo parole de Dieu so yoka ngomba moko tan bolimbisa ba pasteur o babengama na oloba na bino te na sengi bolimbisi ba o babengama te soi bino pour dire que ba o babengama te vous allez pleurer aujourd'hui makam na oloba to tie ba kere ozala bien
Si on plairait, on a beaucoup plairé. Jésus plaira. Jésus pas plaira. C'est tant qu'on a tant de la raïd. Mais bino, c'est la mission Yesu ne kulusu. Yango nde tozo sola na bassin na nzamba ndengo wana. Bassin na nzamba ba chéri na biso ba makangu na biso, ba makangu na biso to bimana ba boso na ba makangu ba batu, bolo ba ke ono ba makangu ba nani. Ka fonga pe na zolo ba ponga pe na kati. Hermine lukela nga bango kuna na ndoven, bengela nga bango ba prophète, ba docteur, ba archibishop. Lukela nga bango ba ya. Kita mpanzi kotonde ba memela bango ba Bible, ba tiango kutu na mutu, ba memela bango ba Bible na mutu. Ba yela bango ba kotisa bango avec wana honneur ta avec buzoba ba kota. Na mpanza koto yo. Tala, ba évangéliste. Bato bateaka tout droit o balora mabemba la moko to ba moto yoki. Faut pasteur ako caresser o évangéliste te. OK non tout droit. Ba enseignant na ba docteur kuna na ne ba mo ba bakisa likolo ba ministère. Quitte na bango ya ngoyo. Niki Clarisse. Lukena na bango kuna na nini? Priscilla. Prince nini? Princesse. Ay bino bwana bakombo Niki Clarisse. Hermine Mavika. Nelly Manel. Bonjour. Va bien. Princesse. Kombono bien. Ozaka kombono ya. Tezaka ya ngunda. Yaka ngamo fate toi d'état moi ça kabisa kesinga. No kosela nga makambo enenga zanga dembela kana selfie onenga zanga na ngayo ya to bina kata kuvuna ngokata ela ndenge mama abina botela ningai nana mwana mère o mwana mama kota kuna benga nga bafe na nzambe nyonso yo yebi baya oya malamu bachaka kirda na ndako batanga ba verset oyo eza biso na biso kata bapito pale batabituluku baya to sanga na prophète mal compris, on a babi mouto à d'état na pointe. Si je n'habite sur ali Dieu m'a dit. Webi makambo renyara na kata mokilo eza Dieu m'a dit. Nzamba lobeli nga boye, nzamba yebi singa boye, nzamba tali singa boye. Oh, ainsi dit l'Éternel. Dieu m'a dit, balala basi pe la ba Dieu m'a dit, ba boma ba tepe la ba Dieu m'a dit, ba kotisi pe ba poison na ba Dieu m'a dit, tala Dieu m'a dit oyo eke musika. Ce qui te le bango le lobongo eza mawa mingi po bozo mona makambo elekeli papa na biso voici l'homme toleli voici l'homme aza mosali na nzambo ye pa kutani na kata 5 ministères aza pe na ba plaisanterie na ye aza na munoko ende bomona ke wana mais ateyaka o eza maloba nzambe auto kutana na kamoko ya pasi ya la vie ou la mort tala niveau mabe koti na kata ministère bayaka balobi nzamba lobeli bango Dieu m'a dit mais ce que Dieu m'a dit na bango et ça c'est Dieu m'a dit baye na poison baye na jalousie baye na kobomana baye na rancune bazana ba fruit ya Galatie 5:22 te kati na bango lelo nga na expliquer bango nabi ya malamu bo matsama ko liko ya ba mama nabi ya malamu te na lo baba makangu na biso to sanga na bango na lo baba wana o bango mo ba miwendra o ba tikela bango ba place ngala na petit na ngala tie wana oyo kuta obanga ne nzambe te bongo ba passer aboni ba makango ba bato soto longoli yango to longola mo te foto ba vérité ba passer ebele ba makango ba bato ba boti pe bana ba finiki wala ka demadi ozali kama lo bato zo benge papa mais mwana na kata mariage so mema eza ya ye wana ka Dieu m'a dit soki nzamba lobeli yo makambo nzamba va lo balika basako kisaki yango ozoyoka nzamba lo bakalikambu pamba te biso na bango tokoma kokosela tata moko avani na lola o tozomona ta kotiseli biso moi kala te tofinika malili mutu moko te okokotisa malili na makasi na ye azate eya makambo nzamba balobi c'est lui là c'est Dieu qui sonde le cœur et le rein ba pasteur bango te basondaka cœur na rein mutu te bayaka nde koyebisa biso totika mabe parce que eza mosala na bango mais bango bazwa kokoma boro oyo sikoyo boro bango bazwa soki na ye kobima mpo na leli pasi ya pasteur oyo abengami voici l'homme soki aza évangéliste soki aza pasteur nayebi te mais bato bovandi ebele bobengami na bituluku botondi ebele bozolobaka amen mais eza likambo ya pasi eza likambo ya osengo te eza likambo ya mawa bango na bango basali na nzambe baobomana
baseni na nzambe bata talisman, baseni na nzambe bata kosala mabe koleka biso moko na bino nde tovandi awa. Banani oyo baza na jalousie koleka na baseni na nzambe na biso oyo bapaye. Tala ba pasteur, nayebi ke bokoloba Jezabel, nayebi ke bokoloba mwana mosala sirène des eaux, nayebi ke bokokanga ba milimu ebele sirène. Po bino bokokanga. Boko mwana awa na banga baseni na nzambe te bino nde bozo mibanga te bozo to sa parole de Dieu te. Bozo tambola selon évangile te. Botanga ba Bible minene, bomema ba lui second, bomema ba tubisi, bomema ba dictionnaire, na minute bokomi komema na ba téléphone. Tina koyiba bino ba laptop. Po bolapa. Muto nzambe alobelaka azalaka lokola bino te. Libango febeta muto. Muto nzambe abenda na ministère na ye. Aza muto ya zika abela. Aza muto apesa litoi awa, apesi litoi awa. Atali muto abenda na musala. Biso muto benga bino na musala te. Sikoyo tango boyaka na biso ke Dieu m'a dit, boyaka nde po boma, biso to boyaka po sepelisa biso. Est-ce que bozo tambola na makambo oyo elobi na Bible to bozo tambola na poser question. Est-ce que basali oyo nzambe bozo mona oyo mabe bazo tambola selon évangile to bazo tambola selon bisengo na bango moko nzoto bakotisi poison baboma na kutu banda kala bawelelaka bambongo bayaka kosambwisana balarganaka makambo mabe bazo ko éliminer bato ndongo zo mona boni bakufi na ba église batia kwenyo surtout mutela mutacha ba bord na ye wana kaka bien mutalo a dire bino bocha ba bord soko sepeli to longoli mutu na bord na yo mutoche bord no mutane eloko oloba te. Toi-même tu es Dieu. Oso coloniser na ba mpate, oso coloniser na bato bato sala wana kaka Dieu m'a dit. Ngana yebi église ba formaka corps de Christ. Oui, leader azangaka te. Mais faut tambola nde na bonzambe to ba domona na liboso bonzambe pa na yo. Nde ko sala biso bana to kangolama. Na yo ki pasi makasi pona ba église na biso ya ba congolais ya ba ekolo mususu pe tozo mona. Botika ba kisi. Botika ba poison. Ba église a bituluku bozo boma bato so na bi bituluku se ke siko bato basangana ke bele. Bino bomone toza ya kobika, nzoka tozo kufa. Boya tout ça la politique parce que vous avez la biso pe na politique surtout que na banganga to kendaka na bino surtout que na bekobo to kendaka na bino soki tozo kosa to kosa kana bino mais ce que boya na Dieu m'a dit pourquoi bozo bomana ngala tuni na no Dieu m'a dit et uta wapi eza question yango vision ezalaka ya nzambe to vision ezalaka ya mutu. Nzamba tiaka ngo kati za mutu. Tozo mona nzambe à travers bino bato. Tozo mona nzambe à travers bino boza ba nzambe te. Tozo yoka nde maloba nzambe. Ndezo sala biso tozalo tozali. Mais sikoyo tozo yoka bino to kolanda mabe na bino te. Mais bino pe fo botia makambo botiaka biso en pratique. Boyaka bolobaka internet esika bandumba. Bana misala mabe. To comprenez ki bino tong bak corona ya ki te limite to zala na bino awa po corona ye boza na pesa ko prêcher est-ce que bokanga ma poigne bokomi ko ya ko futa na ba nyongo awa pona nini ko ya ko senga na ba nyongo awa bino ba soi-disant ba archibishop ba collègue ba to ba mebe na bino ba costume bozo ko senga na ba nyongo awa pona nini eza passe le cœur de l'homme biso kutu to leki bino na ko vivre. Natuni est-ce que Dieu m'a dit wana ezaka ya nzambe parce que Bible lobi tango tie ozana muninga na yo azo sala makambo enongo banite solo la na ye en cachette solo la na ye soka yoki te zwa ba ancien bo solo ni na ye soka yoki lisusu te o solo ni na ye otiki ye moko kolo bilanga sala makambo na ye. Est-ce que bango basalo soit disant ba makambo na biso basala rango nazolo bela biso mutokena na bitulu kutokena ko yoka ka poto esengo o mona pasteur wana o mona bwe masa ya nzambe te total voici l'homme ndenge basali ye azamuto azape na mabe na ye mais bakomi na ba niveau ko bomana tina suka
Mosai Nanzamba azo telema, azo pesa témoignage. Est-ce que voici le montant qu'on les lit? Mon nom tata ne l'équipe de basi 15. Mais leli, balinga ki ba limu isaye, ba bomaye, pona ba borna bango donc akufa kaka. Pe abiki na nous bien te Nzambe na telemisi ya biki siye déjà na na molimo. Siko diema diwana, makambo elekeli pasteur oyo bango ba moni yango te. Makambo ekomeli pasteur oyo ya voici l'homme. Basali na Nzambe oyo ya lokuta. Oya ba makamu na biso. Oya batalisa maboko na wenze. Tant que zalaka bana mike babeta ba carte mundele yeyo. Ba oya basali kolala na ba permanence kaka. Ami benga mi yemoko mosali na Nzambe. Tala to stala bisika okende. To kenda na baloyenge te ndeko na to zo ba problème belé na vie. Pona bikota kota tala. Yo ko kola mukapela tongo beti bor na yo. Po bango ba beta ba bor na bango mimi. Et là, on a dit que tema na bango ba yamba Nzambe te. To tia care, pardon. To tia ba care ekozala malamu mingi bo sunga ngai. Soki bo sunga ekozala malamu mingi. Basali na Nzambe oso na nina ba église ba kufeli basali boni. Omona ka zo mona moya longole ezate soka kopemisa na bord na ye ekele mabe a larguer mutu bo tiele poisson kufa. Boni ba kufa pe ba kunda bango ekenda ka bolikola ba bord à l'église. Toto mona pasteur musona Pauline Nzeka akufi liboso ya cher ake basaleli eti balarge bosala tikuna bobeta ka bord tata bata bimana liboso bo benga mi bokufi belle biche ale tourna ba batera biso Jésus wapi tolingi toyeba diema di ba uta nango epa batata na bango na mama na bango to diema di wana bazomona dictionnaire to diema di wana ba pesa bango po basakana nango na bato to diema di wana eza vraiment yemoko ainsi dit l'Éternel. Tala bino ba aventurière na ba aventurière. Boni muzoba la makama Nzambe boyeko, Nzambe basakana na yete. U benga biso to sala ba je elongo beto tia komba mutu moko to mona te yaya. Mutazo biki sabatu na place sengeli ko biki sate. Mais tie maloba na kati na yo. Tika ba finga yo, tika ba loba na yo, tika ba titoyer yo, mais ba kuto na ngote. Biso mutu do bien ngote za Bible. Est-ce que ba sali makambo Bible komaki na mukuna? Muninga zana tango azo kokata kotombola kopo maite. Azo forcer mateya. Ateya ta koteya. Mais soi-disant apôtre archibishop abimi po ya ko senge nyo na kati ya eloko tolobanga na bino babengi meta Facebook. Biso to ko salango. Biso na bino to defisa na biloko. To ko na niveau oui pour biso na biso so ba vandi ba ke ba païen ba vandi ba ba Nzambe te ba vandi na bla biso to banga Nzambe kutu koleka bango. Comment moninga na tamboyo il faut na yoka ke bo sangisi maboko église boezole la pona intel église boezole la pona intel et tomboli maboko ezoye bisa Nzambe souvenez-vous voilà voici l'homme Nzambe bino mo bozoye bisa Nzambe na bino bozo kangaye na maloba. Mais bozela ika moninga bima po boya ko sambuse ko senga enyewo 40 000 20 000 c'est quoi? Kasi Dieu m'a dit Nzambe ebi saki yo te ke tango pesa ki mbongo pesa yete ba ko escroquer yo. Dieu m'a dit tango yo ko bima awo ko yebisa biso na net biso pe ba païen oyaki nango Nzambe ebi saki yo te ko yebisa biso makambo te. To ba bola na mwana wana ngai yo bozwa titre tout ko pesa bo pesa. Kasi mukolongo yo ko futa makambo to futa bata lukuta to futa ka awa. Kasi obomi na yepepe ba obomo po Bible le bitango pesi loboko eyeba te. Bino de bote ya biso te. Botike na bato bazote ya biso makambo ya Nzambe na kimia bata malamu to fanda na bango. Botika ko pakola biso ba poto ko boma bata bato baza na tempo ba lendisa biso maloba Nzambe. Na tanga boto zana mo oyo botika ko ambuye batuko. Yo monseigne na Nzambe Mireille Bavoura moi sa grand frère na ngai. Moninga uti na passe. Kadena na mona na ngai pasteur oya bino. Akabaka na eba mbongo zo salisa batu. Soka ninga senga mbongo na ko fanya ko senga ana cher. Yo mto lingo senga ndeko no nyongo. Oya ko senga bongo wera o bobenga bango ba païen. Ba faire gola o musu bobenga bango ba païen. Ba musicien mokili. Bango bazana batu ba defisa kate. Basi baya ko senga bango mbongo awa na kata media
au futa mbongo na ngati. So bango basali polémique ba musique, oui ça c'est comprendre. Allez siko biso na bino, batu bote ya Jésus, batu boso ko intervenir pour nzam, botika ko sala mutu moko publicité. Asa misala la publicité yemoko. Bote ya biso des paroles de Dieu. Bote ya biso de liloba nzam. Botika biso makama mabe. Toza na kata net a pona buzoba te. Moninga zobela bo soutenir moninga tina suka. Bo zela te bo soma ba cercueil, bo soma bilamba ke voici l'homme azokufa. Po bo kunda e po bo sekela loko bozo lia baninga bozo boma baninga, bozo lekisa baninga non. Bongo te. Na ba kwenyo sotu botie ba bord. Biso bota ke ko mela basanga na bar ezate, bar union sotu zala kala comme ba église. Au moins on va kangi ba ndako mo ba tie ba église. Mais mi tema na bino bozo ko construire ba bituluku. Est-ce que ça va l'âme? Ma pasteur a ba plaisanterie. Ba tuba otambola na ko banga nzambe te. Ngana bi mose mutu na nzamba kima katiki akimi ekobo atiki bilamba na maboko ya mondimi. Mais bino to ko ba ko bumbela bino bilamba ko repasser bino bilamba na saki bula. Boya ko senga mutu mbongo na se ya maladi na net. Dia lobite, dia madi. Nzambe mutatini yo ko senga mbongo awo. Benga ndeko nona kuku. Zela ndeko koma malamu. Soko mona zo pesa te. Continuez à prier. Yebisa nzambe. Tala muto okuta misekinga na nzambe. Est-ce que ezaka bongo? Seigneur réagir. Mais yo ko senga mbongo. Olingi siko ko senga mbongo banani bafuta biso. Yo ko tika mbongo ne kele toto moni maboko lobi ke de soit loué. Yo ko sala ngote. Il faut ko bimani boso ko telle façon que voici l'homme a escroquer yo. Makambo biso ko kutuba bato ya nzela to ko sala ngote. Mais bino bozo salango, c'est comme biso na bino où est la crainte de Dieu. Banano babanga kanzam. Hein? Ce qui totali wenge sangani. Tala. Nandi babo mago. Nini répétition la banga suka na bukana. Ozo mato ba mikolo bazo boako ozo mataka ononga otata ba yana ba sali pe succès na ndenge na bangwe o mato onongo kingo otala wana o pinga ka futu la kolika blaze bula kinga mikuna tata ozo tala okengela mo bo nje ba bitu no fibu poa bokiti bokwe ba kabwana kala me ba zungani ba yana poison me bino bo bomana na ba poison bozo linga baninga bala na maladie. Baninga bakoma na ba chaise roulante bobomi batu boni bino basena nzambe bobomi batu na se suffit tomate basena nzambe batanketo parce que koya kokanga nonga Jézabel te poso bi Jézabel ça peut commoter et ça m'a bête boloba mwana wana ye lisusu na ye yo koya ko senga muninga mbongo na tango pasi boite kende na moko na libanda yo muninga mtu ba mema na ba poche yo muninga mtu tambola ba memelo ba 15 protocoles tout ma kangu na bino ba protocole surtout bo botisa bango bana bo tambola kuna oyo ko senga mutu mbongo na kata ya media na sensi ou intervenir bible ndenge nini obwaki maloba nzambe wapi ata zama be ata zala bambongo no boni tikela nzambe place okoya kosakusa moninga tina suka boye toyebaka ke voici l'homme muta banyongo tala voici l'homme soki mutu abimisa wa likambo na ntango apasi mutu wana mutuno te nayebi ke bino bamilo bata bible mpo lobi ke te bolongola nayebi ke yo ozalo muta nzambe yo ozoluka noka akimia ozalo muta nzambe nayebi nanga so posibi kososola na yo mais ozalo muta nzambe mais nga na biso ya bien te eza bien te yaya linda ngalo ngalo tozana bolingo makasi niki Clarisse yo yebi ngalo kutu bolingo makasi me bango te bango babudanaka bango bavanda esika moko te bazaka oya ngala leki ona kotea bible lobi que nous connaissons en partie mais bango te bango bazaka ona beti bord na kuna wenge oboye bango babata ba bord te bango faut ba intervenir nzambe kino na suka tango balataka sultan wana bomo te vérité za la muke tu wana mwindi wana masonge batalo kuta musa forme ndo mona basai na nzambo akowela na ope mwasi bien ndo moni wana pa vanyo na pache libaya botolo momi asaka ni pe na momi atiki tala ngamba osala linda koleka kutu na biso ba pagani bokasi na tika bino na pe mandete na tika bino batandoki batamitema mabe bolongola poison na kata ministère bolongola poison na kata ministère
hein bon la poison bato comment ko boya ko côté na ba église fifi a boya na boy micro e comment mutonta comment ko tambola na ndenge na muta comment so ava babenga comme ko banga azole la tamso yo kuta na bombe ngo nini poison ba sai na nzambe ba boko c'est la kabilanga di makambo oh ye wana muta est ayela biso poison bino mutu bozana poison mutu ko c'est la tata mata avant na kinga kati kuna yo musu de kipakai bino de bozana poison bino ba sai na nzambe. Oh mwana yo mwana nga kubosanga ni nana ngaka be moto pamba nde na vandia bosani nazolo bela ba oyo babanga ka nzambe te na bimera pona sakana na makamba nzambe te pona yebisa bino ke makambo bate ya kabiso Dominique batiango pe en pratique botombola maboko tanga ko soutenir voici l'homme yangoyo ezala bino boyebi ba faiblesse ne biso to yebite take bana bonde la nzambe pona muninga na bino na mona kote mote fallait eko senga wera mbongo ya nyongo atata biso ba defana kana secret na mona kote mote bato bobenga ba païen o biso to landa ba musique na bango mukolo mote ba fingana na ba media ba fingana na ba polémique à musique mais koko maneti ya binote bo fungola ba poison na songa liputa ba hypocrite botika ko sela nzambe publicité basai na ke publicité te abotama nzambe biso na bino to koleka bozonga na wenze koto bana ko tshaba maboko kuna mundele yeyo o jonker tshele les jonk bozongela yango oyo ba benga mabotika bango na makamwa nzambe botika ko étouffer bato bazote ya bato parole de Dieu botika ko kanga liloba ya bato eza ta ya mutu botika bato mitema mabe parce que ya ko senga su nyongo ndenge wana te wana pendo sakani na makamwa nzambe nga paye na yebisi yo ko senga bongo te wi na kena ki paye poko kelena na bakombo nyoso na yebisi na bitangu ninga zana maladi yango te so akufa ko ngoke ko senge wapi na cimetière yo muninga ngoke ko senge wapi onoko bimosala o no ba escroc kanga yo na tango yo musai na nzana yo fola la libumu na se ozole la pona collègue na yo ozo yebisa nzambe makamo ozo rappeler pona muninga na yo mais yo bino yo ko sambisa na bato batindio bazana se wana bosali eloko te boyende a place biso zala na kata media o eza mboka na biso ya bino te bozonga na ba église bozala so na église te bozanga pa ngoko boyoka depuis na bino ba partager na na bato na partager so na nilite na boyo bona kisa biso bolingo bobomi biso trop bo étouffer biso trop to lali na bino trop alors faut tout le vérité. Bon la biso o abengami mokonzi o aza mikolo na biso na bino ye muta sondaka le cœur et le rein bino te bozala na bolingo nga na mwana na bino na ministère na yebi kutuma ba ministère ndenge ezalaka te mais nazo yebisa bino bozala na bolingo o bino bobimi wana bozangi bolingo na mona te ke abe wana ya katolika koto kuna na abe ya katolika koto kuna babimba o senga na baningo modèle oyo non Dieu m'a dit na tuni Dieu m'a dit wana ezala kaka Dieu to ya ceci ce qui est Jésus na dignité ongai to na kendeki mboka mwazala ni na ngo bakenda kotala kuna kote bakundaka Yesu bango baninga mbayebi mbo Jérusalem ta kuna kenda kuna ta Yesu atika kama makolo tala batalukuto tanga atika kama makolo Yesu tanga atika nini okuna na mira Jéricho siko na mira Jéricho bozo ko senga na banyongo ah otala ki mira Jéricho ngote bango kuna to makata ki na Jourdain na nazalaka kuna na nazalaka wala to bakata na Jourdain si biso na bino tozotanga kaka nzambe nde mutu azo ko inspirer bino makambo e bomba mapopo bimisa biso to yeba yango bokomo bimisa biso mitema mabe bokomo bimisa biso ba jalousie alors bokote biso to tika jalousie quand bokote biso to tika mabe quand bozala bakisi partout bozui ba protection hein bobeti ba bord partout ba bord mona yo mo no zana ne to bonaka donc mutu mo zana 25 églises à tout ça dit bêtise ba lo baté parce que tu as beaucoup de l'église aux bâtir ba église na to na bedi na poko ba o ba o sala na fo ba zala ba fan na yo ato ko ine ko ba fungola mbanga te bien ba kangango pour ceux qui ba lebe lo mo ba na ministère c'est quel type de pasteur c'est quel genre bon je lo ba français au petit babo so ko sali mabe ba vandi sauter
eteke mutu na nzambe eloko kovandisa oza liloba nzambe oyo teyaka mutu ekokanga yo toka na mingongo mibale ya malamu na ya mabe ya malamu oyebiso ekeba mwana nga osala eloko moko libanda bible ozongi olobi anga nzambe nateki nzambe angenza nayebi keza Facebook alokuta zwa mbote olobi angai nateki nzambe angai na trahir Jésus na suir na BBC médier mais pardon biso toza te eza makambo na nzambe natuni bino Dieu m'a dit ma reine Francisca basel na nzambe o bayaka na Dieu m'a dit est-ce que ezalaka Dieu m'a dit to baza aventurier Dieu m'a dit wana eza ya Jésus to ya Ceci na biso ya mbandaka po biso kuna na mbandaka to na Ceci na biso to yembaka na nzemwa Ceci eboyoka na mpe na musique parce que muto alingi nzambe muto ayebi nzambe posala ndeko ne mabe abi o nazongisi Yesu nekulusu angana ndima voici l'homme akoma na niveau oyo angana largué basale mabe ata aza mabe azalaka wana ndeko nanga je vais continuer à prier pour mon frère et boye bosala nde vantar na kata Genèse Apocalypse na makambo ozaka na musuku na Deutéronome mais bino boa baton keto ma reine Francisca bomi bate belé les gens sont tali to ça combien de milliers de millions de personnes to comment ko boya yozo ya bona kimi ko to na tui bomi bato bo fini ki biso ba voilà molili trop to côté na bino banganga trop to lali na bino trop c'est comme na tant to dénoncer bino alors ubo kitisa bible alors ubo c'est la makambo ya nzambe beaucoup ko sambu samunenga na tango te boki kwa ko bimisa ko sela biso vantarte o muso abimisa ngolo kuna yo kasi tito ngo bimisa ngolo na lobela biso ni ele se lo mote ne tinga ko tso bimisa ta kimpiato ele be ninge lo mote do isa makamanza be mo na batuna ye parce que ko zungela ka subilo ko yakina to eza media o eza bisika na biso ba noir bazali bata ba déception baza bata ba problème baza bata muso bakati ba mbongo bata muso so luka deni na ko sala bima ke ne ba voyage na yo so ko senga ba ningo 40,000 mbongo kutu ye tata lo pango tamu kutu pe ko kite yo senga muninga na ona kata bato pona ni est-ce que bolingo yango wana mutazangi bolingo ko mona nzambe te bokolo balanga ke na lokai combien de femmes na kata ki manga na téléphone tika malobe pa nkolo yebisa tata kasi yo muta Dieu m'a dit des fois dire yo a expliquer yo oso tambola selon la parole de Dieu biso bana na nzambe to tambola selon parole bana na nzambe to défendre la parole selon marche na someni to so tambola tika mabe ko sala mabete ko yibate ko bomate mais biso na bino to kutana na makambo wana kote na ke ko longola zemi mona makambo ya pasteur atili mutaki ko longola zemi bokote ni ko na bino nyonso évangéliste Gédéon nazo lobela basene na nzambe oyo babanga ka nzambe te basene na nzambe papa na ngai omoni ndenge yo vanda bongo nebela maloba nzambe baolingo te bakofino okofinana po bango bamata siko bato bazomata wana bao babanga nzambe te baza pe na maloba bakena na makambo nzambe correct te baza bato ozotale bobia Jésus eza na bato musu baozomuso de kulusu tala voici l'homme botambolaka na kobanga bokebaka na bamikro mosali na nzambe papa Gédéon bazoboma na mingi koboma oyo ezalaki okabila moto ayaki nango satata bato te mwa mbala bato vali nde kuna na kinga kati botika ye eza biso na biso bakongole motu toye nango papa Gédéon il faut keba mesa nini yo koteya kote nini yo kolesa biso liloba nzambe ata ndenge nini bakomi kofula ya kofuna il faut kobanga ekenge koluta na nyao fula nini boyeko tito zalaki akozokotala bino ka alleluya amen amen ngo ya bino amen zara ya bino te Hermeline bozo nyokola biso bepola ni église no moko so sali likambo bavandi so lingi bavandi so te po église no bord na yo siko Dieu m'a dit wana eza wapi Niki Dieu m'a dit wana eza wapi il faut bosala makambo selon nzambe ye moko mosali na nzambe azaka ta utata ilobeli na ye ka ya pamba mosali na nzambe azalaka rancunier te mosali na nzambe aza moto alalaka na makambo na motema te mosali na nzambe aza moto alukelaka moninga liwa te mosali na nzambe aza moto atombolaka maboko mpona kosoutenir buzoba te koyebisa nde nzambe makambo me biso na bino tomelaka ba whisky
tokutani côté kuna côté wana kuna tokutani wana ba benga na bato ba kotisa yo koti pe oza rappel ba bon rappel na ba besoin ba kan oya bien o babanga nza te bo vanda la bino bo umela ne bo continuer ka wana détail ya kikoloba pona makambo esali bien te biso so tout bondela mingi pona basai na nzambe oyo moni ya oyo nzambe atio na cœur bondela ka pona ye ba en tout cas vie na bango ezanga na ba risque ya mabe balingi ya malamu te ya mabe balingi ko sorceler ya malamu ya mabe balingi ko étouffer bana malamu ya mabe bazotanga na ba faux témoignage ya baninga njo ane biso tokoyeba makambo na bango akati te biso tokoyeba makambo na bango te makambo na bango eza ya bango na nzambe biso mutobenga bango te fistoniati ezalaka cérémonie monene pona ko ba wendre bango makambo na bango ba wendre kala so bakena ko somba kwila ngo ya kolamba so pe ya ko sa liboke so pe ya neni so pe ya mikate en fait ozolo ba yeba ke bango nyonso pe baza de beignets de la même sachet yonde batela ko ah ben oui ngana zo batela ko ndima nanga nakoki ko pengwa pona mosai na nzambe te mais lokola bango ba ye oui Arlette Mbole république a lokola kana safu nakomi so maman même père lokola bango ba ye na média tozo répondre bango kanga la répondre bango kana média nazo kanga bango faut bazala na ba fruit ya Galaxy 522 il faut bazala na ba fruit wana bazala na douceur bazala na patience bazala na amour à partir amour ya monde ba oti ya biso maloba nzambe soko zangi bolingo okomona nzambe te bozela ngala fu la porte soko zangi bolingo okomona nzambe te bango baza na bolingo automatique soko tali mosai na nzambe bena mosai na ta langage na échangea bolingo eleki nyonso bolingo ekouvraka nyonso prophète mal compris bolingo efinikaka mabe efinikaka kotonga efinikaka koboma likola bolingo talika makamwa moso asalanga alekisi c'est le remonter que Dieu soit loué otikeli nzambe place bango nyonso to kokolo babaza bango nyonso to ndenge moko prophète mal compris mais ya malamu bazali Bible mtelobi na biso elangeza monene basali baza nini kafuma moke me batika pe kafuma moke na bavanda to vanda na bango to umela na bango mangoko to bango bali ko tika te boni bakabola ba famille ya bato mais bango mo bazo bomana boni ba pesa ba faux témoignage na bato demadi e boma bato e kota bato na sama belé pona ba demadi balingi pe kaka Bible balingi pe kaka cher ya batambola na lokuta ko lekana ngana bino yebisa ngai est-ce que Dieu wana ka mtazo lobela bango to eza makambo lokuta soto lobi to tia bango soto baza ndenge moko oui likambo te mais ya malamu bazanga te prophète mal compris oko tia bango so baza ndenge moko mais ya malamu bazanga te mingi baye pona ba intérêt na bango moko mingi baye pona ba poche na bango moko mingi baye pona komitala ndenga tous les njele na ozwa tala keba ministère ya mambebele. Est-ce que Dieu te parle Moussa Nanza? Est-ce que bino moko ba fruit ya Galaxy 522 bote ya kabiso boza nango nzamba lobelaka bango te nzamba lobelaka ba misusu te na nzimi te po bato nzamba lobelaka boko kota likopa te boko isaka ministère ya bato bobomaka moninga botela moninga poison bo étouffer badinga basambela biso bana kota na bostra na ba 12 heures na Facebook basali tu ba bloquer ko point otika likamna tanango yango d'état bimaki na poko alelo aloba tobondelaka mpona voici l'homme tobondelaka mpona basali na nzambe nyonso voici l'homme bakotiki mpe bord oto sundoli bord wana tikala nango mpe tokolongolo te mpo umeli mpe nini kaka mekwala na ezoyebana kaka eza soki ndenge nini ndenge nini keba vie
nayebi ke olinga no polémique te po botala nzambe la bino obo prière mais azala pe ka nzambe solo nzambe abikisi yo na malade a continuer ka kobikisa yo okufa te to ana besoin to mona ka yo to za besoin to yo kaka yo to za na besoin na yo mais mosel baba sai na nzambe bo sala mabe wana botika ngala ko juger bino te c'est le ministère na donc makambo bo luka wana uilo ba pakola bino muté kanga bino to tanga niki bandimi fanatique na lingi bato bazala kokosa bang bandimi bazala fanatique alléluia oyebi na okutu makamba lobi te mo surtout kaka amen nini bato basalaka mabe lokwa basena nzambe mosusu bazate bato basalaka mabe na mokili lokwa basena nzambe mosusu bazate batanketo bazate bango balekisi mabe mingi bana frontière mobo ya mabe bana makambo mobo ya mabe tobondelaka mpona voici l'homme tobondelaka mpe mpona basali na nzambe nyonso oyo ya mabe nzambe moko ayebi bato na ye otunanga yo oza nani yo ozojuge baserviteur bongo yo mpo oza nani ntango bakomaka mathieu wana nde bakomaka depuis tobandi depuis ebandeli kuna na mathieu tina suka kuna na apocalypse ngai leo tozalaka bango mpe bazalaka tokuta mpe kokuta Dieu m'a dit on attend le bras on sur nzambe pas le belo koleka bango tout le monde la complexe mutu mususu kotika kengulu ngulu ta ko bondela pona ndaku na yo kotika ka telefone nzamba ye biso makamo yo moko pe zala prophétesse ya ndaku na yo moko loba maloba nzamba okokisa tande ba oboma na ba poison bomoni bomode ba otana ba poison ngala obanga na boma Nicoleta ngala tela Nicoleta biloko atika bana fruit de l'esprit ezoganga mon sala moite Nicoleta te mon sala te na éliminer mutu na mokili mais bango te mutu alongwa kaka po bango ba remplacer moi ba yebiso longwa na bord na ngai ezatale to longoleka na eloko wana sika wana lelo so boyebi nga fat mon sala mabe ebongi évangile kanganga ngamo na boye kuta évangile kanganga po na akunzilele na biloko na ngai mais bango nde bazala mutu ovandisa azate yo moko fo ozalaka na kwei eloko oyo ifo na vanda na simba te liloba boye lobi boye boyaka oteya biso mpona nini po boyela so baloyenga papa nga wana kote mo te fali azosenga niongo na ye o ndenge nini fere puis anga mbongo wana oyo defaa ngai bakenda nango na katimini me bino te mais suivant c'est vous les femmes c'est vous les femmes de bozo bozo quoi entêté bango ba aventurier wana ba continuer ba congolais, il y a pas de vrais serviteurs. Non. Il y a de vrais serviteurs. Surtout comme wana mabe te rozo ça y est na ikulu souté. Prophète mal compris. Non. Il y a de vrais serviteurs mon frère. Soko lobi bazate bazali. Bah vrai serviteur bazali, mais qui est le vrai? Parce que vrai n'a faux bazali. Qui est le vrai? Nous avons besoin de bango. Mais monsieur se fait au monde dans la mission. Alors bah oya mike wana to sana besoin na bango. Tu ka to za na bango parce que ya mabe bazé belé musu so tellement na lokola kachera azo ko vimba. Oh. Et absolument le banza mais tu vas voir vima c'est bisoko. Mutu musala na bana basi balali balamuki onga kingani onga gradi na pe musana pour bo sala batu ko Julie Mubenga ma le frère Leslie okenda wa coucou Julie coucou ça va osa bien donc tout monde la pona na voici l'homme tout tombe la maboko to yebisa voici l'homme makam to yebisa nzambe makam pona voici l'homme prophète mal compris le vrai pasteur Bazali le vrai 5 ministères Bazali bango surtout baka mabete te et ça peut quand même te voir boya malam Bazali ya mabepe Bazali tout comme pe bango pe de bazana ya malam pe Bazali ya mabepe Bazali angenza comme nos frères parmi les faux il y a de vrais oui il y a de vrais tout ça me s'arrêter il y a un d'état de magi Paul bana passe na zalaki na mo ya voici l'homme beaucoup biso na to senga na banyo na media boyete bako mamata na inbox Dieu t'a dit aya ko yebisa biso na miso abato abetisi biso libo ndenga bana na zoka ki no ka passe na otala mutaolela ale yobi mina nyongo pour kaka o humilier muninga na yo
Pourquoi tu as moninga non assez? Pourquoi tu vas nous le retarder? Tu vas nous recalculer. Il faut taper une bateau. Il y a un escroc même dans la maladie. Tout quel sous ne va pas sur Azana. Non. Il y a mon abimaki. Pour tout cela, on a bino. Dans ce qu'il y a conclure, Maloba Nzambe ezali ofele. Maloba Nzambe basala yango publicité te. Nzambe ye moko tata la biso basala ke publicité te Tatiana Lokolo babi Roberto Cavalli, ma petite sœur de cœur. To banga Nzambe biso na bango. To la ndalilia lobini. Olie ya kobanga Nzambe bazo banga po makambu akoloba bango, biso na bango tozali ko dépendre na. Amen. Nazokele na ko conclure biso na bango tozaka na mokeli moko. Bango bakota ba talisman, bakota ba nini te me ekoyebanaka. Bango balobaka na tama élévation na tata na mama na bango bango ba yebana. Donc to taba na te ki bisa basi na bango kutu ba ko yeba te. Bana na bango kutu ba ko yeba te. To yebana te na tango ngo. Bobo ya mbuya rapso na sama bele bo ndenge. Bozo ko ambuye so na sama kinga tango muketi kele bato ba bendana. Bozo ko ko ambuye biso bo ndenge. Bosenga na ka banyongo boye. To banga mutu mo avani na lola oto mona bate. Na rotina bino boto sanzambe te to banga nzambe te. Yo moko talika bana to ndenge la mukaki oyo nzamba sali déjà yo yebite agundelo bitumba moko ko vunda ngote. Ezala bato musu bazaka ba élu de Dieu. Soka ninga kende wabi ngayo. Ba musu bazaka pe bouche autorisée ya nzambe. Tango yo zo meka. Ko simba kaka te. To banga mutu moko avandi na lola. Na loba ngo tongo pokwa. To banga mutu apesi biso pema eloko makasi poso ekatani ya ngala bino simbo ko moko lela fatu atiki bana na kei pemeke. Et aka pema. C'est lui-même Dieu. Yo mona pema na yo. Pemo mona ngo. O mona mpepa ventilateur ezo bima kuto mona ka ezo tourner mo mona mpepete. To ya malili ele kote ni biso ye omonika ba glace ekwei. Mozo mona mpepe ngo ya malili ezo yo kaka omwa. Mozo mona ngo te to ko banga mtande ngwana te. Ali bato mo ba wambuya bato. La pexi mutu église te. Ba pasala msala malamu nzamba pambola bino. Ba o batambola na kobanga nzambe. Nzinga la kotina mbo banga nzambe te bino mo bosibo yamba ye kala ngayanga likutota bino bo continuer ko bondela ba pona ba faible o ba so ko étouffer ministère na bino. Boyebi sakanzambe makamu chaque jour. Merci beaucoup. Na bato soto balami na poko ya lelo. Merci to bonela pona na voici l'homme. To ki ne pe na ba critique te. To sala ki abunga ki abimaki na media po aya ko yebisa so makamu to boyi na biso. So bola biso lisumu. To lingi na biso te. To lingi na biso te. Biso to ngana na bola kama sumu na boyi. Te na boyi na ngai. Bile mo boya. Iget. To bonela pona voici l'homme. Pona ba sena nzambe nyonso. Bondela pona bango. So ça la pasteur na yo. Abanga nenzan bondela pona bango pona ye. Foazo ekoteli bango bakomi ko bomana babanda ko tukala to ye bakate. Umoka mutako ikpe to ba de ko bomana kala biso na bino ko to bomana te. Yango ngala bino to yaki titre na biso poko lelo sujet na biso ezali Dieu m'a dit. Po yo penza mazolo belo na ndenge no mapenza mazolo belanga na ndenge na. Est-ce que c'est le vrai Dieu? Est-ce que le vrai Dieu? Est-ce que Dieu te parle? Est-ce que Dieu te signale? Est-ce que Dieu a épargné ou n'a pas quelque chose? Basa na nzambe bubuka nako. Butika nzoto de lekibino. Banzoto Voilà banzoto tilelo. Madame, je te conseillerais ceci, zala trop spirituel et non pas trop église. Non, naza trop spirituel. Mon esprit, la Bible le dit dans biso tala. Omoni baza basa na nzambe to ko na bango te ke bango tu baza mabe. Souci na nga na ko no yango wana. Po le bi bango nyonso baza mabe, prophète mal compris. Te. Ba okoloba il y a le vrai et il y a le faux. Pour ça qu'on a dit makambo to tambo na mokilo. Molili mwinda. Malili moi. Tout ya malam bazali.
naza na discernement de l'esprit tina oloba na oboye tima loba na oloba ezanga te c'est Dieu lui-même qui parle ngala okoloba biloba loba bongo te kana ninga bango ndeso tubana tcha bango tuboza mabe bino tuboza bandoki te. Il y a le vrai et il y a le faux. Tout dit mango. Bongo na combien Bible me te commet. Bango ne sera pas ma bête. Bango va défendre la parole de Dieu bazali. Bango peut passer le ministère na bango ya ndenga malamu ba etufaka bango bazali. Tamane na vani beaucoup na bana ko za na pasteur te. Po esimba te. Ponga na omona de no mona ka nzamba à travers yo. Mais nzoka ne ko sala te made. Oza mutu. Bango balinga nzoto koleka na ye moko Jésus. Balingi makama mokili koleka na Jésus ye moko. Tellement on sera ma pasteur. Te bongo tonga le ba on sera le bon okoma noka pasteur to sana obongo okoma pasteur mais angambwa. Pour so saka madame tenepse nganzambe to bangi nzambe te. Oh. Ma pasteur le ba ah na ko tele mena ko penate ni sama kama nzambe ye mo na batu na ye après ça charge. Et ça charge. L'église souvent divise les gens et la raison pour laquelle la raison pour laquelle je te dis qu'aucun Congolais il n'y a pas de vrai service et je répète ça avec conviction. Oui, on a conviction. Et ça y a un gâté. Bah, on dit qu'on divise les lotés. Parce que Bible peut avoir un sentiment. Hein? Bible lobby, malheur, il y a hauteur, il y a scandale. Mouto a y'a qu'on divise, de mouto a bon mac. Parce que quand on Bible, bisona ba mouti. Tant qu'on divise, bon pour biso to a un sentiment. Yo peut dire bon, ça va encore le bilan. On peut dire ma dipe ko ma pepa na yo petit. To mona ba to mususu kuna kota kuna bima 31 jours 40 jours ba te bele ba kufa ni ba kamera na Luanda ba kufa ba jeune garçon ba kufa to koti to bimisi to koti ya muzindo to tombwani. Tant ba ko tombona ba kufa. Jeune boma ba. Quand ni soto na die madi. Mais ya malamu baza. So yo kutana ba ngotenga na mona bazali ya. Na ko sangisa bango ne soto ke teke ba sai na nzambe ne soto baza ba lokuta te baza mabe baza boite wana ko koma ngote yo yebi ba défaut yo mona bango mais défaut ya mosai na nzambe comme récitation ya monoko na ngai te comme des sujets de prière na ko continuer ko prier pour na ye na ba défaut nga na moni so na komi ko kene na ba défaut na ye na komi ko yemba ngo nga pesu na komi contre Bible na bangi lo nzambe te mais yeba ke ya malamu bazali ya mabe pe bazali. N'ayez que yo ozo déception côté ozo tam suba botelo pe moi si ba bomelo pe libala to basala makambo boye ba ko isa pe nzondo ba ko kango pe makambo na nyaka waka baba beto jono ndoki follow osala yo to sa ndonza bete moto sa bango fo yo ka makambo ezo bima na mulo banza be baza mukie ngana komate ngana koma Bible te yo ka se la mango za ya Congo elanga eza munene basali nde baza mukie. Tam so yope na kata mukio na pozali. Bon so so yope ko tu place on attend so ça no ya vrai. Na ke ba no ka oza ya fou. Non je peux pas. Conviction no ya ngana menga conviction na na mito bonde la pona bango. Ya mabe ba ndobi makaka. Ya malamu ba kutika na usala tata. Batika de poisson. Batika de kubumana. Batika ko bikose éliminer na vie. Batika ko ya na net ko senga ba nyungu pa na biso to fute la moto te. 40 millions na okotika nyango pesa ngo lo koteza encore somi kitini moko boenda mo osomi kitini moko ko ko chamba na ba kufanya bavanda esali ni wala musala na bamuti to ko ko sala ngona musala ba ba sali te bazo ba lo kotatina ba balabala mais biso to ko mo sala mo toto bola ka maboko to bondela pona ba nzambe mo kwa yibi ya malamu bo umela pena nzamba bomba bino na se langa o nzele za mulai e basali nde baza mukie. Et ça, quand on a bien fait le toit d'état, la qui n'a su qu'à singa. Vous avez ma covo, Nalinga bino mingi na tiki bino. Bon après-midi. Nzambe a battu la voici l'homme. Bato pe ba na ba bon na bango.
bon continuer na babord na ndoko kongola babongo na suka tina oyiba moko malette nazio malette so tuninga na bino ke beto na media na fona zo pe mbongo comment yo tchebe église tous les quatre ko ke no kongola babongo non fona sexa biso bazaka na beaucoup de respect mais on ba yebela nzambo balinga ya ceci ya mbandaka non naza trop spirituel et non pas trop église pour ça to église ezali toujours former corps de Christ yo nangana yena yekuna megani to former corps de Christ c'est ça l'église ya monde basangi ça musa pe ceux qui passer ça le corps de Christ bozo former corps de Christ voilà spirituellement vous m'avez fait un zam oui oyo ka o nzamba zo mbela yo oui c'est bon mais na lobby toujours former corps de Christ faut que bolingo ezala o azama bete to ko bateka azama bi o azama lam to lobby azama lam mais ba fouille ya Galatie 5:22 de feu ganga ba pasteur ba comment obudani bazana ba rankine on va on appelle ça o mbotete oh alléluia nous le posons ça amen mais ba lo bana raté tena tiki bisfrère po ba bazana ba yebi waka mwana wa yebi susu mwana wa tikaki na tikaki ni na fini mutu na fini te na okide mawa nokide mawa ko tala voici l'homme état comme santé zaye bien te nanu nzamba bikisi oui amen mais tika ko senga tata na biso nyongo ani guérir ngana to zana nyongo to senga na secret mais basena nzambe bezo ko senga nyongo na media wala na usinga te na usinga chose à madame Saïna Nzambe na obondela ka pona ye po poison bango bazana ngo mikolo makasi pone bazana so baleki ka batani mwano abanga Nzambe te o wa mona o tiki de Deutéronome Apocalypse ta comment ko ta lo bay ko bokosi Jézabel moko taza sira bezo moko taza nazo lo bela ba babanga Nzambe te ba o bataka makamba Nzambe a pratique te ba o batambola andi weto baso banga Nzambe te tala bino bosana na muto bo mona te boniko Mutazangi bolingo akomona Nzambe te bolingo eleki naza kozonga na catholique boko na pena kosani pona mona abe akoto tena abe akoto bazoswana oke koyemba bopo yemba na kaka boko na koyemba ya pasteur ye mwa ko takore yo tikako yaya bakameze bele na mokili batu musu osomona babanda oyemba banda ne kodimba banda makamanzambe banda mukie biso bazoko bengo izonga na ndako ayo ape telefone ezate baye kolanda kuna samona akedeke kodini tala makambo mabe bandi nango lelo te banda nango kala olobi no pe bien ya baza mabe me bango nyonso te baza mabe ya malamu bazali papa ngana kondimaka ateki bango to ba mabe te il y a les vrais et il y a les faux même la main bolingo eleka tombola kopa mai pesa muninga mela meko tia poison te basena Nzambo bolimbisi bozo kotela na ba poison pour na nini na tiki biso andi merci toza malamu bon après-midi kozanga kaka kobondela te likia na moto yo ndo moto koyeba Sylvie mwa mama apasi elikia na moto mama la promedi tout à fait do te elikia pa Nzambe ozokaba bango na maboko ya Nzambe Nzambe tala bato na yo miso babundaka ngasola mokabola bango na kisasa tika tata tika yo mona kote tata ndenge ko to babunda bana ataka basena Nzambo ndenge ko to babunda ngabele na makabo ate jolwe bana kotika kuna bana babunda passer ala kuna passer babunda yo nga tata tika na kisima tata tika tala mwana ko mokabola bitumba na bila bango te andi mais c'est vrai que yo kayo jolwe biso de voir bien ko leka bango ba batangambo pasteur natika nga bino nga yego lo balika nga na yego ba mutakala mutwa nele ba madame ne bisa ka conseil to continuer ko bonela pona bino bata buzoba bodo amo poti yo buzoba mama le bele kufa te
Na pe misi bino moto na nzambe. Na lobi ya vrai. Nkolo apprendre bino soin. Oya ba makambo na biso wana. Botika ministère ko. Botika ça pèse beaucoup. Mais quand on regarde l'église, on a dit ba torche. Bozi. Beaucoup makala ba soutana, ba torche comme on. C'est le cœur, c'est l'abondance du cœur que la bouche parle. Vous aurez ma verset. Ah nzambe nanga. Vous na nzambe osenga collègue nembongo la kata media. Kasi media bo finga ya bandoki. Media bandumba, bana wana media. O ba yoka kate. Siko biso na bino tokanga mali kamni. Boke l'église. Vous allez bien. Nanga ndimi biso to seka. To batela ba pasteur na biso. To lo ba malamu pour ba pasteur na biso, mais to za ba fan te. On a tika la to continuer ndeni. Te nana mama osala. Tika nga chika. Sikonga na komi na mama na na. Pona mama profete se kusimba te. Nga ngano na lena la muga la tongo, o tongo mo te kuna. Alléluia, te kusimba te na boya na ko se nze makamo. Na ina ngate. Ce que ça appelle des dieux pour natango. Oui, bon, makabata mbe ko kisa makaka. Mutu moka seki oyo ko za manga te ranga ma pasteur te ici, mate pour nga na mama l'écouter belete. Pour nga moto ko sa bata bata. Natika batoshi na bino. Sultana. Niko na otama na saison na 4 ans. Yo zé bato kasi na le kaka na 4 ans kiu. Église à Vitulu kwe. Bon, nalinga bino to seki. Eza pasi. To bonde la pona voici l'homme. To bonde la pona basé na nzambe nyoso ba oba na ba hôpital ba na ba prison. Musana na bango yango na ba ko tikela na charge. Ata yomo. Nana oya na appel. Boko c'est la ramba na ngane na fani bo o moni na appel ya. Ngamo be die madita ja zoko diringa. Kana lena na muki bo appel. Ah nzambe so ngane na banga na makamuna nzambe appel. Kana makamona omono appel. Bon c'est bien poser la place on soto bonde la rapona bino Jésus pas na ba oya yiti. Jésus pas na ba oya yiti. Mais na appel ndena ndimité. Nga appel na yango na kata media. Nicolette, je t'aime beaucoup. Vous allez bien. Tous en a pour nous défendre, pour nous finir c'est vous maman. Oh wa okani na mwana na kata ko lukila nga wapi ngona kinga pala ndela zaso pesi nga poisson bozo wa ninyama. Ah, vous avez le rose. Vous avez un poisson, vous avez un poisson, vous avez un pasteur bazongela tumbako. Vous le bongo soit si côté à qui. Et ça makamuni, ni so malo cigarette baye. Na tiki biso, merci.